na kuzuni nabi papa o abimeleka ngana ngomba ali sus abimelinga li sus na katanzela vision comme loto après ayako ebi sangai ke yebi sana kati ya mboka ya Congo très bien kende ebi sana kati ya mboka ya Congo bazunga na kati ya sus sus na bango eza imbanguste ok. Oui, sous ce qui est mindo batu mindo, bazonga na kata d'origine nzela na bango. Pour na mabele baluki, na façon que vérité est rubima. Simo mbango ya pa na bango, mais aye pa na ngai. Oui, et loko lobi na ngai, bitumbane se stopper. Et bitumbane se stopper. Et ça na batu moko boy, batu bazo bondesa biso. Na moni abisinga ba soda na ye. Bazami kousse, babandi da kota bitumba wana. Donc kimi zo kota na kati ya mboka Congo, bangoura somo. Na notion sou pa président ya la République papa Fati Beton. Merci Bandeko Balandi Batali Magazine Tomazaya. Ebongisa mipe epesa meli wabino, leki wabino, mwana wabino, Dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnès Toulenge. Ezala kananga esengo na kota kana bandako na bino sans invitation pe na ba telephone na bino. Yambo ete na banda masolo nanga mokolo mwalelo na pesi mbote na sa divinité. Le patron de la 4e génération, tata Simoni Kimbangu Kiangani, pe na pesi mama Angel Vangu na France, Dete Landry Kingelezi pesi yo, mbote pe na pesi mama Adeline Nganzi na France, Dete Landry Kingelezi a pesi yo, mbote pe na pesi Arnaud de Dissas. Wana petit a Dete Landry Kingelezi kalate bon a pe Dete Landry Kingelezi a beta mo tourne na Lubumbashi na makasi ya Arnaud de Dissas. Dete Landry Kingelezi a pesi yo, mbote pe na pesi nene Kingelezi na Lubumbashi. Dete Landry Kingelezi a pesi yo, mbote pe na pesi sponsor privé mama Miriana Wazekwa. Dete Landry Kingelezi a pesi yo, mbote pe na pesi mama Regine Lunkondo na France. Dete Landry Kingelezi a pesi yo, mbote pe na pesi papa Robert na États-Unis d'Amérique et pe na pesi Giscard Belove na France na pesi Patrick Kiamé na Canada Job Hambana. Ingénieur Joël Mvouama, ingénieur Grâce Chanou Masamba Google Sodaï Makassé Mima Bissot tous les gars. Voilà ndenge toloba kaka awande esika esepelisaka bay bonso balandaka Dete Landry Kingelezi dans le monde. Voilà na plateau na ngai nazali ngai moko te nazali na invité na nga spécial mokolo malelo ako se présenter liboso etambeke ya bino ayibisa bino kombo na ye nani azali pe nani mbote na yo papa. Mbote papa journaliste. Oui kopesa bay ba kolanda yo bay ba kombo na yo nani. Oh, merci pour la parole. Kombo nangai, le prophète Joseph Nzinga. Kombo nangai ngwana. Matondo mingi papa prophète Joseph Nzinga. Oui. To sepeli mingi na koyamba yo na magazine na biso Tomazaya. Oyebisa ki biso ete ozali na ba message wana ezali yo lengeni. Ezali tata Simoni Kimbangu bien nani apesa ki yo ba message wana. Oui, merci pour la suite encore parole au Tigelingai Naloba. Voilà. Nangonga Oyo, Batunyoso Oyo, Bazui, Libaku, Yamalamu, Yagulandangai, Oyo, Nazulu Banakati Sika,
bozwangote lokola papa ya bomesano mais ezali makambo ya mulimo mais oyo ya parole oyo na zoloba comme prophétie ezali spirituellement donc eza physiquement te donc premièrement si oyo liboso na mataki na ngomba oyo babengi ngomba luzizila endaki toujours mabondeli lisusu encore na memaka groupe na ngai oyo mpona komata na kati ya ngomba bandi pe kobondela tobondeli na bango groupe mobimba kobondela kobondela pe nasuka nango natiki bango encore distance nakie koluka etandi mosusu mpona kobondela so mpona nga moko kobondela kobondela namoni papa présence ya papa na Simo Kimbangu apparaître mais place apparaître nazo comprendre te pe mpona koyeba ke wana papa Simo Kimbangu ezalaki nga mwa pasi mpona apesaki comme mokongo namoni papa moko boye azwi liputa awa nelamba moko boye so tulobaya baprisonnier na comprendre yango pe te bon si pe nazobonde na tuni nzambe oyo asali koopi na se lakisa nga moto oyo nini pourkui apparaître pembei na ngai alingi aloba nini anose nini nakasi nzi comme ange mobimba pe lumière ebimi wana eparaître ntango eparaître pa abaluki namoni face ya papa wana mais nazokomprendre te natikala komona ye mpe boye te me namoni kaka moto moko baparaître wana abandi koloba alobi message oyo natindaki okomisa liboso namoni ke okomisaki oza mwana moko ya botosi donc nayesu koloba pa na yo lisusu encore comme ke lokola yo okomisi message oyo ngai natindaki okomisa donc nasepeli su makasi yango nayei koloba lisusu encore mpa na yo okende lisusu encore kokomisa su comme message natuni message wapi naza mutu kona obosana abi message oyo nayebisa kokende koloba ke Jésus Christ de Nazareth azali moto mwindo donc kende kokomisa yango mwindo lisusu nayebi ke ata pape aye na kati ya mboka na biso awa na mabele ya Congo bobanga eloko te mpona nga moko naza tout un tour wana nazoverifie wana soki tolandi na bamission oyo tosalaki ezaka abongo arapele nga papa wana message mais ceke oyo ya motuya koloba na kati alobi mabe mo ezwi na kati ya mboka ya Congo natuni mabe yango nini donc bamaladi mo olingi eya kobima bati na banzoto bambuma na nzoto donc lokola kolokoto kolokoto meza kolokoto te eza kolokoto te maladi wana bokolukela ango basorti mpona babikisa ezaka mpa na nzambe moto abobikisa yango ye lokola comme message ya corona oyo eyaki donc bato bando ozalake kobima libanda te kongama esika moko kolata bakashine oui mais oyo ezwi wana eza priske yango donc le nécessaire bana nzambe oyo nyonso bazolanda ngai wana sikoyo papa Simo Kimbangu moto ayebisaki yo oui message eye mpa na ye donc bana nzambe nyonso oyo bazolanda ngai bozwi te na message oyo te eza très très profonde donc oyo bakomiseli ngai na panza mpona bato oyo bayebi yango te bayeba yango nzambe alobaka bien na avant avant likambo ekoma na miniti oyo likambo eza te likambo eza te ni signe ni eloko mais eza makambo esprit donc eye deja babi soki olongi na spiritualitement mpe physiquement oza molo molongi yango naye koyebisa bana nzambe balamuka na ville de prière nga mpe nazali chrétien mais nawuti na église de réveil mais naye awa mpo atindi ngai na kati esika moto nyonso oyo aza un prophète soki aboyi papa Simo Kimbangu sekee nakomi prophète te sika ebi mabele ya Congo te parce oyebi mabele ya Congo akomprendre soki papa Simo Kimbangu akomi kobima kobimela yo seke oza loko moko boya motuya le nécessaire na miso ya nzambe moto oyo aza na posa ya kopanza mpe sango na ye moko par rapport ya spirituellement aza déjà ange mobimba azotambola mais azotala bai mosusu bayambi ye bamosusu bayambi ye te moya bima eza te mais oyo naboyi mpona ezali kokola comme condamnation elobi tro donc nazosentir mal à l'aise mpona otika message wana ya liboso oyo atikelenga yango wana
Voilà ma tondo mingi tata Joseph ndenge au kolobesika je viens vraiment pour filmer biso à comprendre que le kambu ya tata Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu yo lobi était azali ange. Mais biso tata Simon Kimbangu to bengaka yenzambe. Ande ko mususu pe ba bengaka yenzambe po asali makambo po salama na mokili nano e salamate. Tata Simon Kimbangu atamboli likolo ya mai. Tata Simon Kimbangu abongoli nzika ya kokola akomisi yango ya kitoko apesi kamaradi naye aliaki. Tata Simon Kimbangu alamusi moto oyo akufa mikolo misato alala. Tata Simon Kimbangu alamusi. Mais bino kaka ba prophète, ozo benga ye prophète. Siko yo tango tata Simon Kimbangu azo ya pa ina yo, azo pesa yo message. Est-ce que prophète nini mosusu pe ayaka pe pa ina yo, ayebisi yo boye boye boye. Kaka moto moko, est-ce que azali kaka prophète ou bien azali nani mekano ko sosolisa ba ba ko landa biso ba ye ba fami. En tout cas, merci beaucoup pour la parole. Oyo pesinga na lobali so encore. Donc, moto oyo suto kote na kata sacerdoce anda ko nzambe. Moto nzambe oyo azo utilisé précisément donc a commencé d'être des milliers. La façon qui passe à qui la maquille na mai le rôle en aïna yuna moto zola na ngai siko. A maquille na mai mais na na bisabino elo moto ya makasi zwa tsa na moto na yo tant un miracle na nous esilité. Le col a déjà à l'éca qui n'en zila na salima miracle. Donc, le nécessaire. Il y a un peu de Nzambe na terre. Ce qui est Nzambe, azo joyer, azo utiliser, azo mémé, c'est que il y a un peu de Yemoko Nzambe, azo na kati na ye, azo posséder de Yemoko. Nzambe m'a commis tel si biso que zota muteza temple amouli monsanto. Oui, temple amouli monsanto. Oui, c'est papa Simon Kimbangu azo posséder de Nzambe na kati terre. Donc, na posséder Nzambe na terre. Oye robo yango wana ezayi c'est gana dimension te mais mutu o aba dimension ya prière a comprendre que basi mo Kimbangu aza déjà azo présenter dans Nzambe na terre et en plus tango tuninga question mo bolobi prophète nini o aya déjà na manque bongo bobengi prophète obengi bo oui na très longue mona mutu mo wana na lo ka bongo vérité bona un jour na kozalaka na moto te moto na moto ko lega na jugement na ye fato lo ba clair o eza clair donc le nécessaire na tsiki ko mona moto te moko oyo ayake na façon que a pesa comme message na mona ngangote wana vérité na moni ete ngai o na moni yo na loba o na moni te yo mwana loba ezate donc le nécessaire o na lobinde ya mutuya yango wana na za susu na comme na message su ya mboka. Mwana message ya mboka kaka tata Simon Kimbangu tapesa kiyo. Oui, zaki dialogue. Ya makamba mulimu. Ya mama mulimu. Ataki o abengami mosakuli. Donc mosakuli a vivre ngenge moko tena moto nyoso. OK. Mosakola za différent. Bona façon o ngai na zomoni la mamba spirituellement, spiritualité pardon. Donc eza différent na moto o azomona physiquement. OK. Donc na par rapport que lokola na bulisami na tundisami na nguya Saint Esprit ko komi pesa komi kaba na concentration yango wana besprit o ba cercle ba cercle ba koko koko na biso bazo paraître pa na ngai to solola na za na message est-ce que wana lobango boye to message wana ndenge na lobi bande ko ba ko landa biso awa mission na biso ezali Tomazaya. Tomazaya ezali na Kikongo na Lingala ezali ko yeba ya mingi bato bazali na posa ba yeba bato ya lopoto nde ezali savoir plus ekana nu ko yebisa bato message oyo tata Simon Kimbangu apesa ki yo po na mboka ezali message nini joye mvua mape ayoka yango a comprendre ke ezali message nini. Merci merci le rôle de la parole, la mise en message, les autres mise en message, le message à la précision. Yali Bosso, Balaki Singaï, ma belle Balouki. Je suis comme la vision, ma belle Balouki. Oui, je suis par rapport à la Zambo, à la coopération. Yali Bosso, la Singaï, ma belle Balouki. Nathalie, ma belle, je comprends que la poussière à terre, Zo Balouka. Oui. Peut-on pousser à terre et balouki, mais comme on a esprit mobile, mettez-le dans l'espace l'écolo,
mais simbi et lati le rôle à sorte mon roi à jeep mais n'a l'année bien ou un roi à bengi voit mon bingé et zali bachiri bien en gaï pendant à baloussi mais tout ma belle au et à terre et à mon lancé tout wapi babisina te et à moka au yo vende congo et balouki mais tout n'est sur pourquoi langage ou un et balouki mais au mona papa n'a simo gimbang à côté de maman panzi. Vandate Mopanzi, dans l'espace, abimi na katia niage à mapata, abimi à telemi. Sopanda telemi, azo bano et l'orote. Nazo ra voix mo bozo bima, mais nazo ta la locola mutumoro boe, de notre qui diba. Nazo comprend été na raison la bi. Papa o abimi la nga na ngomba. Ah, l'issus abimi linga l'issus na katia nzela vision comme l'auto. Après, il y a des gens qui ont été en train de se Congo. Très bien. Qui ont été en train de se Congo. Ils ont été en train de se faire. Sous la bango, ils ont été en train de se faire. Oui, sous la bango, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Pour que je puisse me faire des balouki, la façon que la vérité est au bima. Le kouta et bomba maki et bima qui n'a mis sur bateau comme le kouta bat baye baki vérité qui caché mais la minute au vérité c'est une et bimi donc bazon à la carte à source na bango n'a bisco message au yamoutouya yamouan abioui yamoutouya mouan bazon à la carte à source na bango mais au yakoubaki ça bazon il a babongi ça et la télé balouan et la télé à ba voisin. Bayane late la biso na kati ya Afrique mobimba nenge sengi to late la pour na nzambe a sepe na biso pour na nzambe a fungola biso makambo belé presque bate belé souffrance o ezoya na kati ya mboka ya Congo ezanini tozo vie libanda trop mais to tiki aw mabelé na biso donc tozo vie libanda trop de le nécessaire tozo nga nenge tozala ki kala donc il a mbaisate ki tozo nga bat musuna bi ki bat ba lo bana nenge na bangwa. Tout le temps, tout le temps, tout le temps, très bien. Le rôle comme femme africaine, donc Ningoro, vous allez là, habillement, le rôle habillement à ma voisin, Zonga na Katia, c'est Sordos, Nanda Kwanzambe, Posan Zambe et Zabongo, tout Zonga Rouloukaye. Bateau Nyon sur la zone de la Bazali Banda Mboka. Baye Bakiango, à tous les Banda Mboka. Loko loza na makila ba Congolais, yango wana zonga peka na kritika ba Congolais. Papa na simo kimbango lobike, moto mwindu akokoma mundele me mundila akokoma moto mwindu te. Donc, c'est que là aussi que na kati sa biso na force mo robo, awa na kati. Donc, zwa message oyo, zwa ngo yoka me salela, pratike yango. Et ça la très bien pour na ngolu ya Nzambe, soki ozongi na kati ya nzela. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire et qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se maman étrange, ils ont été en train de se faire la guerre est. Mais tout le monde a été en train de se faire chaque année, et si la a raté. Mais il y a un message. Tu vois un message ou un ananas n'y a plus ça qui est. C'est moi qui me bang, pas paraître. Ok. Beaucoup un message. Très bien. Beaucoup un mot très bien. Beaucoup m'a pu m'ouvrir les lots. Puis maram, on a la zolo ba. Et si la peau de bon, beaucoup comprendre que Ezara donc ayez comme c'est un message. Et Bella ba prophète, et Bella ba évangéliste, et Bella ba apôtre. Bah na quatre mots on a mis sur RDC. Mais la monité qui n'habite. Simoni mbango ya pana bango mais aye pana ngai oui et loko lobi na ngai bitumbane se stopper et bitumbane se stopper et ça na batu moko boye batu bazo bondesa biso na moni aye bisinga ba soda na ye bazami kousé ba bandi da kota bitumba wana donc ki mezo kota na kati ya mboka Congo ba roka somo na notion super président ya la république
papa Fati Beton, non a bisayo que ils ont comme message moi à mutuya profond et là on a mutuya la joie bisayo ils ont un marché bas monté attaque quelque chose quoi bon lukango partout tine spiritualité bon mon on a zara na raison et là on a un bisa mino na kati yamboka mon président yeba kiyango bitumbezo sila on a papa Oyo comme Simo Kimbangu auto botami to yeko kuta église comme qui toi dit ngai na tsikala ko mona yete boye fanga fanga boye oui na moni na par grâce de Dieu na ba vision pe na ba prophétie pe na ba ndoto pe na ko mata ba montagne na yeko mona ye oui. Et là, quand on tue, ici, on a qui n'a moni, bah, soda, mais qui est mukusé, mukusé, bah, côté des gens en gambo ya est, bah, zobunda. Bon, na kimia, écoute, bitumbeza qui m'a cassé, pour na to zoa qui consigne sa bilo, ko ya bah paya, to tia qui ango a na kati ya mabeni na biso. Et tout fa qui bah koko na biso, moi bah ça le fait, ils ala quitter. Mais na mitch ou ma belle et baluki, sur effet, et bandim balamo ko salim. C'est ça. On a message à Mutuya au Batindi, Mana Luba. Naboi, Bakoko Batini, Mana Luba. Nabona Bombango, et je salanga Mutumisi chaque fois, Batotinanga, Inaya, chaque fois, Batinanga, Nanazula, Naramisuba, Semine, Nazanango, Magambe Bele Bele. Donc, maintenant, c'est le guitou, Yamouni, Lelo, Naye vraiment à quitter la carte à plateau, Nalobela, comme message au Yamutuya, si qu'on a senti Kimia, Nakat Sangai. Matondo mingi papa Joseph asimi ko sosolisa biso ete makambo ko tata Simon Kimbangu ayebisaki ye makambo ya mboka pe makambo oyo ezali ko salama na mboka ya este este ezali kaka mboka na biso. Voilà tata Simon Kimbangu alobi ete bana na ye to basoda na ye o babimaka na independance pe ete babimi lisusu po ete bako silisa mitumba wana. Oui, merci. Voilà matondo mingi tata Joseph. Parce que vous allez dans les cambo monsieur sur bo sanité tata Simon Kimbangu pour ça qui le message peut-être vous voyez bo sana pour calater tout ce qui est navis sur la Russie ça m'a solo na biso. Merci beaucoup nanina loba elo a mutu ya makasi ndenga bisaki ngali susu ya mutu ya mindele ba koya na kati mindele ba konguma mela batu mwindu. Oui mindele ba konguma mela batu mwindu boka mo pété elo mo tele ke la bino atati na kati a paroisse awa na zomona 7 mindele ba oyo vanda. OK. En tant que prophète, na pese message. 7 mindele ba oyo vanda awa. Na mabele oyo simu kimbangu zo baluka. Donc tous les places nyonso bata comme église na ye ezawana esprit na ye ezali wana. Le nécessaire awa batu bazuya na lokuta bakobima. Bakobima. Bakobima na poisa. Donc un coucou e bima na poisa. Oui, oh ya mutu ya makasi bato balanda kaka suksi place makambo ebandi place makambo ebandaki pona bandimisaki biso bato moko boye oh tuyebi bangote mutu na makona fimbo. Okay. Donc biso awa tuzundi misana fimbo te na yebi kebana kini bakoloba seke apriyaka na kini twadi mais nga na weyebi sabango ke na priyana nga na kini twadi te donc ngai nazali na église de réveil église na ngai ou na zokamba comme nango puissant église puissance de Dieu. Oui ngamoko le prophète Joseph Nzinga. Oui c'est ça église na zokamba yango wana nazate ki na kimbanguste na zonga toujours na kata suks c'est ça na habite suki mutuna monsieur zali otuna. Voilà, Matondo Mingi, je vais vous montrer à quoi l'on a dit wana ser na ngamo ko detelande kingelezi ako pesa embote na bana na biso nyaso kuna bango pe ba sepela ka na emission ki toko tata Joseph yo zali prophète siko eloko nini bino ba prophète boko ki pe ko sangana oyé et pa ya tata Simon Kimbangu ki yangani bolobi ete biso en tout cas vraiment to lembi na biso pe biso nyaso to monika ka to ya pa na bino
eloko nini esalaka bino pete boya koluka tata Simon Kimbangu. O tata Simon Kimbangu o azalaka kala ye okaka tozalaka na ye na nkamba le patron de la 4e génération bino pete mona ki ba godempo iba kenda ka to mona ki pe ba prophète ebele bele ba oti ko kende biso tozalaki na nkamba le 6 avril ba ye ki epai pe ya tata Simon Kimbangu. Mais bino ba jeune prophète o ne bo benga na ka ba jeune prophète ba misusu ba ko ndimandenge yo ko ndima tata Simon Kimbangu bato mususu pe bandima kate okoki koloba na bango nini pona tata Simon Kimbangu. Merci na question oyo otuni ngai. Le très nécessaire bato oyo ba ya kate pe ba kenda kate baza na spiritualité dimi mukie moto o amati dana spiritualité ma case profonde Aoué ba pourquoi ba bengi na kata palin quoi to bengi na palin royal. Donc quel que soit oké wa to matio zungi au suka kawana. Donc ils ont le rôle à avion et matio likolo suka suka qui est un aéroport. Donc le nécessaire bisonde ba oyo to zani na posa soutien monter mais ma bisoti kuna to kuta na papa ce to kuta na papa fara mais maramusu na rolo ba le suna kati yé moi confirmé on bala moi directement angolo ba oui na luka ko bandakala bokangi loko yo alaba ma wewe na luka ko bandakala donc iloko wana so muto azama sponsor ko memangati kuna na kati ya kamba kuna kasi papa zali na ko kende pona ebike mutaza na kati nga c'est Jésus Christ de Nazareth penzambe o asali ko pena se ye mutaza na kati ngai ye muto azotinda papa Simon Kimbangu aya ko lobela ngai papa na biso likolo azali zo bate pona tinda un messager na ye comme partenaire na ye atinda ki pa mutu moko boye comme jeune boye ba tumsu bazami kolope ya ngai bazali ba wume pe makasi na ministère bazali pourquoi ngai kaka pona nga c'est que ezali saison nga pe ezali elembo o nzambe atina kati c'est ça yango ona nya loba mutu o za sponsor ya ko mema ko sala ma mwana na sala ma mbele o eza kati ya e olima c'est ça. Voilà matondo mingi papa Joseph ko sosoli ici ba o ba ko na biso na etandeke ya bango bango ba se kula kana masolo ya bo. Voilà merci na maloba ya kitoko tata Joseph a ko sosoli sa ba e pense ba na ka dete landre kingele zidalemon sika Maman Annie dans Londres, elle est dans Michel Aboué, elle est dans le monde qui est dans le monde. Maman Annie, moi, j'étais qui à Tongo. Ici, quand papa Beken dans Londres, Azali était dans le monde qui est dans le monde, à Pessibino, Mbote Lissoussou. Voilà, papa, prophète Joseph. Donc, comme il a dit, on a souka, Mbote Mibale, Misato, on a baïba, Kolandaïo, on a étendu Ike à Bango, Bayo Kayo Pendengo, Kolobana. Merci beaucoup. Na upe Mbote Nangai, pas. Sophia Lembe na pesi mbote ebele ye pa landaka biso tozali susu nasi yoka ye pa landaka biso aza na pays étranger na France na pesi mbote na pesi susu frère Langai Selé na pesi mbote lesusu na Salva na pesi sumbote pa na bana église présence de Dieu binonyoso. C'est ma vie na pesi bango mbote ya mingi na ba oyo nyoso bazumbo tete mais bino nyoso bo ya mbaka mbote wana c'est Julia na bébé Abiga na Abiga mukolo mbote na bino Jeanne Lelo mama Bena Lukombo mbote ya ebele koleka oyo azuli baku ya kolanda émission oyo nzamba lola afungwele makambo ebele oyo azwi yango kaka bomesanete mazwi yango na kati ya profond asaleli yango nzambe akobikisa mpe bakomona bilembo oyo nalobi na kati esika ekala mingi te elingi ekokisama. Merci matondo mingi joye mvwa momoto akosunga biso na bililingi ya kitoko mbote mingi na fami kingelesi mobimba mbote mingi na fami tulenge bo komprendre dete lande kingelesi azali na fami tulenge azali na fami kingelesi wana ya ngai moko na pesi bino nyonso mbote ba oyo bali na poto bali na ngola o pe bazali na kini. Voilà ce que mission oyo ekomeli yo kovandisa yango te na ndako na yo yo moko partage yango pe commenter pe s'abonner kosala biso bien tolobi awa nde esika esepelisaka
bah il pense bah la cadette l'anglais qui ne laisse imboter l'anglais et pas y a maman Annie na Londres et moi c'était qui a tant ou cadette l'anglais qui ne laisse a pêché imboter pe na pêché imboter et pas y a maman oui fini diangen dans l'allemand cadette l'anglais qui ne laisse a pêché imboter na pêché fini dans la black media la jeunesse mbala bolonga ni a maman Nathalie na Allemagne cadette l'anglais qui ne laisse a pêché imboter pe na pêché ba fliti seigneur soit à mokil mobimba cadette l'anglais qui ne laisse a pêché imboter pe na pêché le président général papa Alpha Kiamazo wana pêché na biso cadette l'anglais qui ne laisse a pêché imboter pe na pêché trésorier général révérend Abengo wa Wasolwa pe na pêché pe le président provincial na biso révérend Diki cadette l'anglais qui ne laisse a pêché imboter pe na pêché pe imboter na Molandi Naye, ingénieur Guy Laroche. Dete l'anglais qui ingélez a PCP, ingénieur Guy Laroche. A PCP Mbote, a PCP by Bons. Balanda Kangaï dans le monde, a PCP by Bons. O Balinga Kangaï, Mengaï Mona Tata Simon Kimbangu, Balinga Kabino Talaka Kaboza et Bele. Ce qui t'attend Zambé, à combattre la bisope, pourquoi pas la bosse à maman Gilles Van Silantelo? Moto à son acquisition à Bilinia, qui toque aux Alaki Mouanamboka, joyeux voix, la réalisation aux Alaki Mouanamboka, grâce à nous, Massamba Google, Soder Makase, coordination et à DT Landry Kingelezi. Ce qui t'attend Zambé, à battre les bisos, tout le monde en imbala Yassima, bye bye.